Élection. Puisque dans une habitude, dans 12 mois, automatiquement, na minute comme nous tendons vers la fin, il y a Mboula. Tout le monde a déjà un niveau moussous. Élection, l'ingé salama banamboka, balingi to bake na urne, bapona candidat to mutu oyo, bango ba sepeli donc aye baloni na ko diriger mboka pe abongisa mboka. Mais sikoyo kanamba violé constitution wana. Joseph Kabila a violé constitution wana a nyatiango na bato PPRD ba mende ba nyatiango ba mona eza na tinati. Na Congo qui dit élection voit le départ de Kanambe Kabila na Congo. Alors, vu que départ ils sont déjà à la porte, donc à quoi jamais Kolingete a organisé l'élection, il y a bien à monter ma malamoute. À quoi qu'on s'ala yangote. C'est pourquoi même Ndeko nani président ya Seni nani Nanga. Nanga a coupé sa calendrier il y a 504 jours pour organiser l'élection au Congo démocratique. Alors, biloko wana na habité ceux qui Nanga vraiment a une mission penza o esalaki ke ba benga eto ba bengela ya kosala na commission électorale indépendante au balobi Seni. N'habite soit avec mission. Ce qu'il y a avec mission, il y a qui solo penza pour na kosunga to kosala musala wana ya organiser l'élection na Congo. Mais tant que zo mona makambo ezo kende na ndinga mabe. Bon, amone penza que non asa bloqué quelque part. Bon, pour na nini akoki kozwa décision à démissionner. Donc ça la transition sans Kanambe, sans Kabila, c'est de là que le calendrier est appelé à solo. Nde Koya, puisque Seni et Kozala comment toucher. Il faut donc tout retoucher yango, to bongisa to cha bateau ba grand patriotique au baï puis maintenant musala il y a ko bongisa ba élection bangonde ba kosala calendrier wana. Eza o ya nanga te, o ya nanga eza ya Kanambe ya bango ya na donc to zongo penza donc na passeport que eza ba sotti, ce sont des blagues. Ba ta ko blaguer dans le peuple congolais. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com. Merci parce que toujours vous êtes nombreux en train de nous suivre à travers le monde. C'est déjà votre émission Shotem. Et ça a présenté par votre humble serviteur Yannick Wenge Moto Nakibonzambe. Merci beaucoup à Blog de Boss et je l'ai dit Pumba. Merci beaucoup à tout le monde au Botala émission Oyo. Merci beaucoup à Kaba, Loboko Nzambe, Mikolo. Il y a la caméra Maramozo Kitoko. Merci beaucoup encore. Dans ça toujours na ba combattant na mboko na cadre d'émission Showtime on ba pour na ba combattant toujours na papa Oscar au Tobeta Masolo. Tobeta Masolo par rapport à maman Vico, il paza aza asambela kuna na pas nzambi malamu nzambi malamu. Fais pas con nzambi malamu. Fais pas con nzambi malamu. Tobeta moi les solo na pe tobeta les solo. Il y a ben élection mamunenge qui pas combattant paza moto nankolo. Bonjour papa Oscar. Oui, bonjour Annick. Bonne santé. Ah, Pepele Ndekonangai, tous ceux qui ont préparé un jardin. La mission Yovi, là on a Johannesburg. Merci beaucoup, maman Vico n'est pas là aujourd'hui. À Satika Kibiso, elle habite l'Ouest, qui n'est pas bino, bandimi, l'église fait pas qu'on a malamu et ça qui vient de. Bon, merci Mingi pour la Motunawana. Vraiment d'abord je suis touché, Naza vraiment saisi. Na pasi makasi comment on a été maman Nabiso Amviko et Wada Hélène oyo azalaki mwasi ya papa Nabiso Aidini Abala oyo papa Nabiso asala mukambi ya l'église mukambi ya l'église rêvé au soki lelo na Congo il y a des églises rêvées donc c'est à cause il y a papa Nabiso Aidini Abala, visionnaire, il y a l'église rêvée en Congo, en Afrique et partout dans le monde. Puis na madame Naito, moi si naie maman Nabiso Moboti, Amviko et Wada Hélène Oyo Aouti, Kokufa, Atikibiso, vraiment, tout ça n'a pas si l'ingombe ça n'a pas si tout ça n'a matanga. Merci beaucoup. Mon programme bon, en fait, Banda Mama Koufaki, puisque santé Zalaki Malamouté, Yaka on a 2009 en Afrique du Sud, et pour les médicaux,
alors azongaki na ye na mboka azwaki santé na ye ezongaki lisusu malamu mpona continuer na mosala na Nzambe puisque ye nde azalaki mokambi ya lingomba ya Nzambe malamu. Alors depuis 2009 sikoyo toza 2017 je crois pratiquement 8 ans sur le mabis nde sikoyo nzoto ezalaki kotungisa ye lisusu ndakendaki na mboka oyo babengi na Burundi, c'est ça, j'ai fait Kampala, n'est-ce pas? Nde bisika non Ouganda. Voilà, c'était en Ouganda, précisément à Kampala, nde bisika kendaki pona kolanda su ba soins médicaux na ye, mais c'est vrai que bisika yango nde nkolo abengi nde azongisi bomo na ye bisika na mboka wana Kampala. Alors donc ekoreyaki il y a la semaine passée kuna na Kinshasa na mboka na biso na Congo bayambaki malamu penza koro ezali batiki yango nanu bakoti yango nani na cinquantenaire na morgue ya cinquantenaire na Congo nde bisika koro ezali. Alors programme ezali que non le 26 na banza ekozala vendredi prochain nde sikoyo bakomisa corps baexpose corps bana na Nzambe bakretien nyonso bayeba lolenge nini ya kolela mama moboti oyo abanda évangile na Congo pratiquement 50 ans ya lingomba banda ezalaki créé Nzambe malamu puisque bautaki kofete cinquantenaire ya lingomba ngo bon juste après avoir donc kofete cinquantenaire nde Nzambe aye kobianga ye. Alors azali maman na biso moboti penza ke koro tango ekobima le 26 je vais dire vendredi nde sikoyo bana Nzambe bakoya bakretien nyonso bakoya mpona kolela mama na biso moboti kati na molimo. Après quoi le 27 nde kozala samedi nde bakokende kotika ye esika na ye ya libérateur bateli bakende kosala enterrement. Voilà. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs bino boyoki ba programme ramnyo stu ndenge matanga ya mama Aviko surtout na eva na kimia ndenge programme epesami vraiment en tout cas ça passe pour na bandeko nyonso. Parlons présent de l'actualité ya mboka na biso Congo na minute eza kuina na Congo eza na kyoto inikini basola bazobunda na ba étudiant côté zoinda après kaka annoncement ya élection et que ça la maté avant 2019. Réaction Nathalie. Bon, en fait, on est à déjà deuxième page. Il y a Makambo Italie, actualité politique. Namboka Congo, plus précisément, Makambo, il y a élection. Mon frère, vous savez, na Congo, qui dit élection, voit le départ de Kanambe Kabila na Congo. Alors, vu que départ naé eza déjà à la porte, donc akoki jamais kolingete a organiser l'élection ya bien na motema malamu te akoki kosala yango te. C'est pourquoi même ndeko nani président ya Seni nani Nanga aye kopesa calendrier na ye il y a 504 jours pour organiser l'élection na Congo démocratique. Alors biloko wana na bité soki Nanga vraiment ayebaki mission penza oyo esalaki ke babenga ye to babengela ya kosala na commission électorale indépendante oyo balobi Seni na bité so ayebaki mission wana soki ayebaki mission wana eke ayaki solo penza mpona kosunga to kosala mosala wana ya koorganize l'élection na Congo. Mais tango azomona makambo ezokende na ndenge mabe bon amoni penza ke non aza bloqué quelque part. Bon pona nini akoki kozwa décision a démissionner te babengeli yo po sala musala songolo. Bon oye eza lokolo ya kolamba fufu chamai ochemai kati na moto be na resho mais bapesi yo nino nzete ya kolambela fufu. Bon sans fufu ya poussière to ya masango bon so kolamba ndenge ni automatiquement mara mokanga ta resho olo no boye ko sakana na ngai cho boye ko pesa nga donc mission moko za na sens te puisque belement nyonso penato ya kolambela fufu za nango te nanga il fallait claquer porte à démissionner albaka non je ne peux pas trahir mon peuple nago ko sakana na ba peuple te en tant que Congolais. Alors pour ce faire il fallait na sanini na démissionner. Je me rappelle bien quand je fais encore sur le banc de l'école
je crois 89-90. On a déjà préparé l'examen d'État Nangai, la 6e des humanités. Alors, il y a eu un président, il y a eu un premier ministre qui a été nommé à l'époque par le président de fait maréchal Mobutu Sese Seko, je crois à l'endroit de Lunda Bululu, monsieur Lunda Bululu, qui fut premier ministre donc na Tangwana. Alors, tant que Bandenga Basolola qui, pour azalaki opposant, tant que Basolola qui est sili, Bayokani, président Mobutu a bengi pour azala premier ministre. Mais tant que il y a comme premier ministre, mais quelque part azalaki bloqué. À mon avis, que non, ndenge toyo kana ke za yango te président ya république a comme compliqué ngana babilo comme suso ngana do se faire yango te. Alors pour se faire ça la kindengni, il aurait démissionné. Yemoko c'est le premier ministre na Congo. L'histoire nous rappelle trop bien, c'est le premier ministre au président qui a résisté, a démissionné. Atika qui le premier ministre là, mais une fois déjà arrivé là-bas, comme le peuple congolais, bloqué, alors, pour répondre à la question, mon frère, vous savez, Nanga 504 jours il y a pour l'élection, c'est-à-dire que Ezali était, Ezali ou roi naye, to chef naye Kabila Joseph, bon, naba mende, ba staff wana, ba sataniste. O balingi bonheur do ya Congo te ndesko batako compliqué ba biloko wana pour pesa peuple kanda. Alors quant à nous comme état réaction au peuple congolais, plus particulièrement nos combattants ici en Afrique du Sud, donc toyambi message wana n'a pas ce mingi pensate. Tout le monde est des provocations pure et simple à l'endroit du peuple. On n'a pas ce mingi. Bon, toyambi n'a pas ce mingi dans le sens que ezali maseki. Maseki comment? Maseki dans le sens que calendrier bango ba pesi wana ya 504 jours wana. Eza ya bango moko. Ya bango moko eza ko concerner na peuple té. C'est pourquoi nous souhaiterons que puisque en proclamant ce calendrier wana donc na ko ba calendrier moko élastique. Ya ko bakisela kaka Kabila ba jour to ba ni aza na pouvoir pendant que aza illégal et illégitime. Donc biso to emango penza na passe mingiti pour la ligne puisque tu veux que d'ici là le 31 décembre Kabila kozalati donc faut tout bouter dehors to zongi sana Rwanda bisika donc utaki atika Congo biso moko ba congolais to kosala transition sans Kanambe sans Kabila. C'est de là que le calendrier est appelé à solo nde koya puisque ceni et kozala comment toucher. Il faut donc tout retoucher yango to bongisa to cha bateau ba grand patriotique au ba yebi pendant musala ya ko bongisa ba élection bangonde ba kosala calendrier wana eza o ya nanga te o ya nanga eza ya Kanambe ya bango ya na donc to zongo penza donc na passeport que eza ba sotti, ce sont des blagues ba ko blaguer dans le peuple congolais. Merci beaucoup Félix Tshisekedi alors d'ici là le 25 déjà il y a décembre population ko bimalibana pour na manifester et par rapport à la date où on va publier, on a évité les réactions. Bon, ce qui Félix Tshisekedi, qui est Félix Tshisekedi? Félix Tshisekedi, c'est un leader. Un leader et opposition, un rassemblement Bisika, Bana Mboka, Oyo Penza Balingi changement. Bazali wana bawe badako bundisa régime en place et régime dictatorial. Bon, ce qui est azumukano wana ensemble na baninga au nom du peuple était ba manifester passivement lesquels le rôle tomona ki na batogo batogo bato batambola ki na mango pacifiquement pour na kolakisa régime en place que non ba biloko constitution bino bo changer ki wana ba makambo mususu eza ko répondre donc na ba aspiration à peuple togolais. Alors il fallait tout revenir donc na constitution ya bango ya kala ya 82 puisque c'est cette constitution où le peuple togolais s'est retrouvé quand même aux monde. Alors et ça de même avec ba décision oyo régime en place azali ko sala biloko oyo kutu donc le peuple congolais azali ko se retrouver kata constitution te puisque makambo élection eza kana mende muto zo créer le wana te na ba mende ba bosha ba tous ces gens là bananga ezali constitution de à prévoir biloko wana que non il faut élection et salam après 5 ans donc il faut oyo peuple a pesa ki mandat à sala nini alors on va libérer à préparer successeur na ye sur le 31 o to éviter que élection ko zati bino bosa nini
combattants, Congolais tout ça parce que l'élection que vous avez le 31 décembre. Bon, élection, c'est pourquoi donc je vous ai dit bien avant. Naïbi c'est que ce qui élection normalement élection il fallait salama. Donc accord salama qui donc là-bas sango le 31 décembre. C'était pour une année. Une année on a pas ça qui est l'opposition et le pouvoir en place, bah toi PPRD, bon la société civile et te va se mettre ensemble, bah bongisa élection. Puisque dans une arbitre dans 12 mois automatiquement na minute comme nous tendons vers la fin ya Mboula tout le monde a déjà na niveau mususu élection lingue salama bana mboka ba lingi to ba ke na urne ba pona candidat to mutu oyo bango ba sepeli donc aye ba lolina ko diriger mboka pe abongisa mboka mais sikoyo kanamba violer constitution wana Joseph Kabila a violé constitution wana a nyatiango na bato PPRD ba mende ba nyatiango ba moneza na tinati alors sikoyo les 31 oyo lokola élection ko zalati siko tina nini tokotika na bato benemi ya ba peuple congolais o balingi ko bongisa Congo te o balingi élection te il fallait donc bazala libanda siko biso moko totikala tout ça la transition sa bato wana ndelo ko ngana bisako nde yango wana donc wana eza décision peuple congolais comme étant solution puisque trop c'est trop on est fatigué naba buzoba oyo pouvoir bien régime ya Kabila naba tune ndeba za ko sakana naba congolais. Merci beaucoup voilà. Tout le monde après toi ya ba annoncer que non l'ambassade na biso ya Congo na prétoire balobi ba repé sa passeport te o bimisi ka jusqu'à nouvel ordre bino ko avec anini to ko passeport te jusqu'à nouvel ordre. Bon, ce sont bon, en fait, c'est habité comment un gouvernement peut fonctionner de cette manière-là, mon frère. Hein? Alors, ce qui est les ambassades à Congo, les ambassades à Congo, sont connectées à l'action gouvernementale. Ils sont tambola. Bango sont connectés. Bon, ce qui est bango ba le binde on que non passeport. Et puis makambo passeport bango trop bati. Hein? Bon. Ba passeport donc à tout moment qu'on changer ba semi bio ba biométrique ba zo lokani no geste hein alors tu peux comprendre que non ils ont business na bango il y a famille à Kabila ndé ba do sala ba bilo na pona kolia kambongo ni le part au monde donc makambo on ezalaka nango. Alors ce qui peut être nani ambassadeur ya Pretoria wa nani mpolo so mpoko na mpoko mpoko donc alubine est-ce que yende moto alubi et ça donc ba chef na yeba démo bazana Congo wana ndé bazo pesa ba déjà ba combattant donc des fois ti ils ont simbaté na régime na bango alors ils ont donc une punition moko boye balinga ba pesa na biso congolais awa do na félicite pour tobi makana biso ti alors le code des andenge wana biso tozana ba décision ya biso to kosala pona ambassade wana ils ont territoire ya Congo katina mboka oyo. Merci beaucoup mon nom vers la fin de cette émission message des années par rapport à tout ba la biso message des années pour na mamba Congo tozoke tu api suka na biso za ndenge nini pe grouper ça numéro de téléphone là sur aussi. Bon en fait message monsieur Zalité tout le gars na congolais que non Kabila assassiné il est partant déjà. Alors ba nyon subilo ko bazo station de grimaces eza na tinate et loko nyonso ezala ke bandeli peti na sokana yango alors Kabila alie mingi atondi alors eloko ye atikali asala pona ngai na proposer ko to sala yango ezande ya koloba non peuple congolais merci mingi de boyambaki ngai nazalaki boite lelo na komi boye nazalaki pauvre na komi na bambongo na yebani na mokili mobimba ezali po na bino peuple congolais bayambaki ngai malgré na sale bino mabe na bomi bino mingi na yebi minere na bino mingi pe na sale bino eloko moko te alors nde loko ngana ko yebisa yekino asenga peuple congolais ndengo wana kene merci mingi na nyonso bo saleli ngai mais biso siko to kopesa merci te po en tout cas o nyonso asali pendant 10 ans 17 ans 20 ans na pouvoir. Donc tout le monde est là comme congolais de profiter na yangote. Ndé loko toza ko lancer message na peuple congolais peuple combattant bisika et azali partout dans le monde entier. Donc toza la diviser. Ça c'est le moment d'être unis. Donc l'union fait la force du temps. Toza la unis totika ba couleur wana tribal. Totika ba couleur wana donc ba parti politique. Toza la vraiment donc qui
unis comme étant un parti moko, parti nineza Congo nde maman na biso, nde papa na biso otoko bundela. Pour être to nettoyer na no ba déchets ba salité solo et umeli mingi na Congo. Donc tant que to nettoyer bien, terre comme vraiment donc libre. Nde toko vanda toko kanisa pour être to bongisa mboka wana za mboka bakoko na biso penza. Merci beaucoup Papa Oscar, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci beaucoup à tout le monde qui a suivi cette émission. Papa Obosa, numéro de téléphone. OK, merci mingi Yannick, numéro de téléphone est à 073 Yeah. 80 044 046. Merci beaucoup. Voilà le numéro de l'Angouane. Nous sommes contacter, nous sommes des frères, nous sommes une famille déjà. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs. Nous sommes arrivés à l'Apocalypse de cette émission. Merci beaucoup à tout le monde qui a suivi cette émission. Merci beaucoup à Kaba derrière la caméra. Merci beaucoup. Toujours émission, vous a toujours branché dans congofrance.com. D'ici là, portez-vous bien sur www.congofrance.com avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao.